ni masolo kama ni live Jonas. Gentlemen, just come down for me before handing it. Hey, gentlemen, just pause there for a second. Ensure your size is down.
nde sort oyo ezali réservé mpona bato nyonso na se na moi. Awa nde mikolo ya bomoi na biso ezokoma na suka. Awa nde liloba na Nzambe ezokokisama. Tolingi tobondela esu tokomisa Nzambe ye oyo apesaki biso ye lokola likabo mpe ye oyo azwi mosali na ye oyo akomi likabo lisu mpo na ye moko Nzambe apesaki mpe azwi mpo na biso ezali mateya monene kotala cercueil nini baoteya tika Nzambe alobela biso totikali ena banda suki oloba ete azali awa te oyo ezali nzoto me kuna mpe azotala azomona spectacle oyo nyonso ali bazolela biso awa tozolela me kuna bazokumisa Nzambe eza fete monene tokanda na Nzambe elobi boye na Hébreux chapitre 9 na verset nango 27 comme il est réservé à tout homme de naître une fois et après mourir. Et après la mort vient le jugement. Maman alikamuna biso ezali. Qu'est-ce qu'il y a après la mort? C'est le jugement. On a jugement. Ezaka na condition moko. Ou tozali acquitté. Ou tozali condamné. Et là-bas, il n'y a plus de condamnation. Beaucoup oyo. Je cesse de le dire. C'est une femme, comme a témoigné ses enfants, qui aimait beaucoup la prière et qui aimait chanter pour son Dieu. Alimai koyembela Nzambe mingi. Lokola bana nyonso mission. Soki azo voyager aza na Bible na ye et puis aza na buku na ya Nzembo. Tika vie ya mama etika la pona biso enseignement monene. Bien aimé dans le Seigneur. Et tika na biso yo to tika na se na moi. Tozala na bolingo. Topesa vie na biso epa na Yesu Masia. Oete soko zo yina mutu. Et que le lot koufi. Il veut dire que jugement zozela. Comme il est réservé à tout homme de mourir une seule fois, et après quoi vient le jugement. Et dit le Binabiso, il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Yesu, Azali Molobeli Nabiso. Après quoi vient le jugement? Mais pour qu'il y ait un jugement, il faut qu'il y ait un juge. Et quand tu es un juge, il y a aussi des avocats. Si tu n'as pas l'argent pour avoir un avocat, tu as un problème. Et devant ton avocat, tu dois tout dévoiler. Dis ce que tu as fait. Bandeko basamba, omona sokutani na avocat, akoyebisa yo yebisanga vérité, yebisanga nyonso, eza mabe eza malamu. Parce que les informations yo kopesa ye, akoyeba ndenge nini na ko défendre yo. Amen. Pona biso, liboso ya tribunal en Nzambe, toza na avocat. Avocat la biso ezali Yesu Masia.
Soko ndimela Yesu Masiya lokola nkolo pe mobikisi. Tango koleka na seke tango okufa. Bible lobi na Hébreux 9 27. Il est réservé à tout homme de mourir. Et ce qui va nater. Et après quoi vient le jugement. Mais devant ce jugement, quand tu passeras devant le juge, quand tu passeras devant le juge, il va te juger. Et quand tu te présenteras devant le juge, tu auras besoin d'un avocat. Yahweh bengi Yesu, le paraclet. Mutu azali kolobela biso. Mutu azali avocat na biso. Siko tango kotelema. Pono samba. Zamba ko condamné yo. Comme Bible dit que tous sont péchés, sont privés de la gloire de Dieu. Le péché nous condamne devant Dieu. Mais à cause de ce même péché, Dieu dans son amour, la Bible dit qu'il a tant aimé le monde, Jean 3,16, qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Ça dit, devant le problème du péché, Dieu a donné son Fils unique pour résoudre le problème du péché. Ce qui fait que tous ceux qui ont péché, ils ont trouvé au Fils de Dieu un avocat valable, un avocat infaillible. Alonga liwa. Pe azali ko plaider pour la ba nyoso bandine lié. Banani bandine lié. Ba o bandine ki akufa ki nekulusu. Makila na sopana ki pona bango. Ba bandine ki babeta ki fimbo pona yobika. Siko afungoli maboko. Azolo ba venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés. Et je vous donnerai du repos. Yeta mazo pe sa repos na ye. Akangolo na masumu na yo nyoso. Siko jugement ya nzambe. Ou alors que tous sont péchés et sont privés de la gloire de Dieu. Na moment on a tango yo kokufa. Lolenge osalela ki Yesu Masiya. Zamba olinga condamné yo. Et du coup il y a kokota entre yo na nzambe. Akoloba boye. J'étais mort pour lui. Malgré ses péchés. Zambalobi a sopaka basemi. Zambalobi a zaki mutu ya bakobo. Zambalobi a zaki mutu ya kindoki. Zambalobi a zaki mutu ya bakisi. Zambalobi a zaki mutu ya kobanga ya nyamu nyamu. Malgré des multitudes de masumu asali. Yesu ya kote maloko l'avocat. Akoya kokota na kati. Pona masumu na ya salaki. Boye pote ya ndimela kinga. Nazali ko plaider non coupable. Pour ma kila nanga sopana ki pona ye. Nasu lobi ko pona ye. Na pesa bomo pona ye. Asu lobi ko pona nga. Boye yangola liluwa. Ezali nde totaki na Philippiens. Bible dit que Christ est ma vie. Et la mort m'est gain. Ceux qui ont kufa. Liwana kozala perte te. Mais liwana est comme gain. Bien-aimé dans le Seigneur, les mêmes amis mokolo la souka. Toye kotika ya sirisi course na ye. Mais biso totika liso na biso ezalini. Tika omilengela. Oyebite mokolo liwe koya. Mais liwe sukisi makaminyo sote. Sima ya liwe eza na jugement. Siko tango bakosambisa yo. Eko ozala coupable te. Ou ozala non coupable. Keba. Tango zali mokuse pesa bo mone pa na nzambe o zali su tango akosakana te eza tango to pesa bo mona biso pa na Yesu Masiya ye asili si course na ye pona ye makambo sili e biso totikali e bongi to mettre vie na biso en ordre o zala mundimi matindika te o zala mundimi ba ko pousser te zala na zel pona osalela nzambe. Amen. De quoi bon fait le yembo moko? De to yemba.
Amen. Libota iko pusana, si mabata mama toko bonde la pona libota. Hello. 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 Linda Silva. This is a dream. Okay. Untuk remesin Sunday, pasal nama Sunday, pasal malonda, so bondela, so ti bondeli Afrika. Kolo na peso merci. Oza Nzambe maloba no ekokisami pokwa na lelo. Kolo olobaki ona tina na lisumu kolo ebengaki liwa mutu okufa akozonga mabele. Kolo tozwi ngolu koyeba yo ete kolo eza bomoi mosusu ete na bomoi mosusu ete bomoi ezali kolo tokobungiseli kia te olobaki ete nakei kobongisa bino bisika bongo bisika ngai nakozala nakozonga mpona kokamata bino bozala na esika moko kolo olingi biso mingi yango kiti na nzela eloba na yo oke liwa eza réservé pour la moto nyonso et ensuite vient le jugement kolo moto moko ayeki maloba oyo ayeba na kokata ntina okozonga mpona ntina mpona kokamata bayenge bene oyo basalelaki yo na sembo kolo merci libelobe te nsima na kufa
misala neza ko bila kolo mutu moko abongisa bomoi na ye oyo eza interpellation mpona mutu nyonso akuta minisika oyo ete mutu nyonso suka na ekozala oyo toza na pokwa na yo kolo merci oyo nyonso osali yo nde opesaka yo nde ozwaka yango tozongisi lokumu epa na yo mpona kolikolo monene liloba oyo esakolami yesu eleka motu moko loka mopepe te motu moko azwa décision atako mokili nungu yikiyiki satan azali kobakisa bisengo makambo kilikili oyo komema bato na kufa kasi nkolo molimo santo aza toujours présent mpona kosoutenir bayenge pene pambola mowumu na yo nzela bakolobeli libota na yo nkolo oyo etikali tosiki na maboko na nzambe alemo na komeso nzambe ye nde nkolo mobateli avoka nde na bondo merci seigneur jésus olobi boye awa nde liloba na nzambe ezokokisama oyo eza mabele nde tozokokisa yango azalaki kati na biso nzoto ezongi na mabele me molimo ekepa na nzambe liloba na nzambe ekokisami oyaki na mabele okozonga na mabele tosengi na libota oza kobota mokomoko Okay. Adeline, yokangai. Françoise, yokangai. Omoni awa, frontière ekoti. Aolinga te bino bobenga kaye lisusu, bobelela ye. Mais nzambe asalelaki. Aolinga na moment oyo boyeba kobelela nzambe. Ye akozala nzambe na bino te. Ye azalaki mama kati na bino esili. Pourquoi tozoba likambo bato mingi basala erreur tokotika moto na cimetière? Ah, mama kotika biso te, mama akomi na nzambe te. Et ça asalaki mosala na ye esili. Bino lobi tokota contact na baesprit de mort te. Ye esi esili akei. Mais atikeli biso nzela ya nzambe. Okoki kobelela bobi nzambe ya mama Marceline. Wana nzambe akoyoka. Nzambe ya mama na ngai. Mais mama pona ye esili. Eso na nzambe tozali kobondela. Pona bana. Obonda pona bino. Nzambe tata na biso na lola. Awa nde liloba na yo ekokisami. Libota oyo. Ezali mbuma libumu ya mama Marceline. Yo zui servante na yo. Babengi yo papa ya bana tike. Babengi yo le mari de veuve. Bazalaki na mama. Kasi mama zali susuti akei. Osepeli kozwa ye. Kika nkolo. Bota o mobimba esimba na maboko na yo. Tokuvi bango na ngwana makila na omo sang. Maloba oyo servante na bondelaki. Tika yango ekolate. Ebota mbuma na bomo na bango. Yawe nzambe.
balelaki mais peut-être ntango ozali réservé mpo sepelisa bango parce que liloba nalobi qu'il y a un temps pour tout, un temps pour pleurer et un temps pour se réjouir, un temps pour naître et un temps pour mourir. Ntango tozolela mais ntango mosusu ozali réservé mpo ete Fideline asepela, Françoise asepela, Alexis asepela, Charlotte asepela, libota na Congo basepela mpe bakokanisa ye na esengo ekozala su likambo ya kolela te, bakokanisa ye kati na esengo bilembo ya basali na yo oyo momuno oyo David alobaki j'étais jeune et j'ai vieilli, je n'ai jamais vu un juste abandonné ni sa postérité. Bayenge benata sima ya liwa obosanaka mabota na bango te. Babengi yo papa ya bana etike, babengi yo le mari de veuve. Nzambe ezala nzambe na bango. Bako-invoke esprit ya Marceline te, mais bako-invoke nzambe ya Marceline. Yo nzambe opesaki bango Marceline kende koka mabondeli na bango pesa makasi bande baple na bango zala consolation na bango nkolo totiki bango na maboko na yo na kombo na Yesu balia nyonso tokati petika te esprit pe ame na bango ezala connecté na yo nzambe butu pe na moi zala nzambe na bomoi na bango na kombo na Yesu nde tobondeli. Amen. Rendez-vous toujours sur la plage. Et ça, la moi de consolation, tu as kuna pour na kolia moi quelque chose au Kabola. Tokende juste biso surtout na plage à Barbie to Rolanda biso surtout kuna. S'il vous plaît, bozo ngamba muté to kuta na kuna nde to ba moya suka. Quand on zo moi j'ai quand on moi quelque chose. Na plage à Barbie n'est pas ces amounene to vanda quand nde to zali boye. Nde to zo kuta na Car Park, hein? No, Car Park. Car Park. Yeah. Ah, Car Park. Donc, ça a place, moi, Zali Kuna, sur le parti, Bakar, on a place, passe à l'Imounende, place au câblement quelque chose. Et quand Zambé a pas la moko na moko, ou a soutenu Kilibota, de près ou de loin, financièrement, spirituellement, par votre présence, Zamba le Kanakopam, Bolabino, Mingi Suna Koleka. Amen. Nikumadi. Thank you.
Voilà, leadership. Moi, dis là-bas. Amen. Merci merci à Congo Christ. Merci na Congo Christ na musala ozosala. Voilà. Nzamba ke nongo so. Nengo lobi. Continue la musala na malamu. Nengo lobi. Pambola libota na ngo. Nengo lobi. Amen. Voilà, c'était là notre fin des obstacles de notre maman Marceline. Vous étiez en direct des radios-télévisions Congo Christo et s'abonnez-vous sur notre YouTube Congo Christo TV. Nous sommes là pour vous servir, merci. Pas de frais, nous sommes là juste pour vous servir. Merci, que Dieu vous bénisse. Bye bye. Bon, je suis en Kata.